Mbote, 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 tous en a divers, lelo, toko solo la, affaire Martin Bakole, frère ya, ya Bakabu, Oyoapi, Azali, deuxième en Afrique, na niveau ya poids lourd, moyen, na WBC. Alors, toko meka, ko kocha mwa mutu na masano to yeba eloko nini oyo elekani na RDC. C'est hyper important. Bon, matondo. Moi, Malili. Oui, madame. Alors, bisoni to monaki to vandira boy vidéo moko boy et na toile comme quoi Martin Bakole oyo azali l'un de grands boxeurs congolais oyo bazo sa la fierté ya mboka na frère naye Makabu. Martin Bakole aliki na toile sur les réseaux sociaux asali vidéo moko pona rosenga aide na l'état comme quoi azoke ne préparatif ya combat na Londres et singeli l'état bimsa misolo na kesi ya l'état ba pesa ye po akende kozwa ba préparation na ye ya combat. Alors likambo ango eshokaki bato mingi Bakole. Batu bazana na beni kuna bazo batu bazana Kanyabaonga batu bazana Ituri Uvira bazo kima banda kupona guerre au lieu osala campagne ya Kanyot osala collecte de fonds otinde la batu wana ata maya komela ata saki moko ya fufu ata saki moko ya masangu otinde la bato yo bazako nioko makuna na est bazana biloko kolia te yozole la mbongo na kesa leta. Au bisoune au toi, bah, il gratte, t'es, qu'est-ce que c'est, logo, t'es, logo, et gobimate. Bisoune au toi, bah, l'État, go, tia, le bon, on a qu'est-ce, t'es, po, ma cambo, tozan, en gros, actuellement, et je sais, un bon, ou, et belé. Tout le monde a raboué. Bakole, bah, ça, quoi, ça, là, cortège, la journaliste, va, ben, gaka, n'de, comme, tombe. Oh, y'a, ça, là, gaka. Émission ya bosolo na politique cortège ya munene bakeyi wabe bakeyi na ministère ya sport bakomi kuna bazobi misaba lias ya ba dollar na lobi bien ba dollar tia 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 bazo fungula be lastique bazako compter 100,000 dollars ba bimisi ya kokauka ba pesi na Bakole. Alors, ils ont flou, ma camboane, ils ont très flou. Ils ont très, très, très flou, ils ont sérieux. Nagansi, ils ont tapé la campagne électorale à Chilombo. Parce que nous avons eu Sabino bien avant, nous avons battu la campagne à Dr. Mukwege, na Nenga Liboma. Parce que nous avons une carte électorale, nous avons s'enrôlé. Il faut na voter, nous avons voté Dr. Mukwege. Il y a un candidat ici à Ibaï. Nous avons la binote que nous avons battu moi. Combo komi ezo te yangai deja combo yebani ke Google a voté docteur Mukwege awa na ambassade na biso ya Paris yangai ese yebani bana mai na ngani yoso staff na ngani yoso biso nyo to voté docteur Mukwege ya biso ese yebani photo longo la ba médiocre na kati ya mboka wana baso pesa biso lokumu te baso memela biso soni pe ki bolure na ngwende ya mboka photo sukula ba to wana nyoso. Foto kombo la batuana nyons. Alors, ngaita unayego kota na city ya WBC, natala programme za ndenge nini ya Bakole, akobundana nani, dati nini, paske ngaza amateur munene ya box. Box oyo, omoni oyo, Bakole ya sala kababe ango box anglaise. Eza stil babe takakara maboko, makolote. Alors, boxeur, ezalaka maboko na makolo, ezali boxe thaïlandaise.
wana tout est autorisé ba genou ba mabalukik ba makolo ba nini oyo ya salaka fédération wana oyo epesaka ba ba combat ba benga bango bazana niveau ya WBC Mutu actuellement azali champion ya munene na Afrique mobimba ezali ndeko na ye makabu ndeko na ye ya bakole yenda azali champion d'Afrique et puis azali 6e na catégorie mondiale donc akobunda na Kenelo année prochaine wana kombaya munene tozozela ya makabu na Kenelo webi Kenelo mexique wana defoate a travaille kaba crossé na ninga kosakana te et puis azana rapidité ya cobra ya tazongisima komba biso tozozela soki makabu a gani yango wana pena makamba box parce que otala komba ya Kenelo na Mayweather ndio kwa koyeba sikoyo komba mokili mobimbe zozela yango wana ane passé awa na Bercy awa tomoni ye bakole ayeko sala komba moko ya 100 titre na Tony Yoka parce que normalement Tony Yoka zalaki na ba préparatif na ye ya komba ya munene oyezoya c'est quoi singala ki sala komba de sparring na boxer moko ya munene po tala niveau na ye alors Tony Yoka lobi ah ngape na Congo na sala na no logo te singeli pe na yedaka ba frère na ngaba za na Congo ba biloko bo na benda kande ba frère na ngolena luka boxer mosu a l'étranger na benda frère nanga lokwa bakole ayebana parce que baiki ba poids lourd milour ayego benda bakole sparring wana 60,000 euros komba o babundaki wana na Tony Yoka yako kauka ata bakole baliaka mbongo kala siku yo 6 mois passé ozasune loko tena maboko komba wana zaki komba ya 100 titres Tony Yoka zo sala ba préparatif na ye ya komba ya munene na WBC ndenge za kawana préparatif ya komba ezalaka 3 mois minimum 3 mois parce que ba boxer ndenge bazalaka na omona ka soka za na préparatif a obima na mwa cité a komela masangate a kobando travailler de sorte que a diminuer poids na ye ya nzoto po nzoto etika la muscle na muscle donc alongo la graisse na nzoto atika la pena musuni na musuni nzoto ko malibanga wana zakande préparatif ya munene ya boxer uzomona alors ko kengela bakole aye asali biso je moko boyo asana komba heureusement ngana salaki na koti mbala moko na WBC na tali calendrier ba komba nyoso bakole azate oh na komelie message na mail na ye na Twitter na ye na komeli a expliquer biso komba na ye eza ya molili ya ya butu to eza komba yo batu nyoso bazozela après à ma grande surprise bolanda makambo yo bakole aza sérieuxité parce que 100,000 dollars okoyi ko bima na ngona Congo mais okoyi ko kota na ngona Europe te il faut o déclarer ngona douane 100,000 dollars il faut déclarer ngo impôt na ngwe zali na 10,000 dollars donc yo kotika na 90,000 na maboko na lobi bien soko utine sin Afrique na 100,000 na Afrique eza mbongo légal certifié na mboka na bino to kokino ko voyager na ngo tango ko ya na France parce que yeba ko le vidéo ya salagi wana eza na Charles de Gaulle eza na Angleterre te alors je me pose la question ba vol eza ke bele bele ya Air France et puis bisika zalaki wana ezali salle d'attente te bisiko ya telemaki wana ngana ebi Charles de Gaulle eza na terminal 3 eza na salle d'attente te so ezaki na salle d'attente na ko loba ah azo c'est la deuxième vol quoi que d'Angleterre mais Air France a salle rapé be changer ba avion te soki bo uti Afrique bo ke na Angleterre ako kita bato bato ya France ba kiti bino bo tigal na kati avion bo continuer vol na bino siko se pose la question na Charles de Gaulle wana azo c'est la deuxième avion to mais c'est compliqué makambu na ye bo siko yo sa ki avant de la guana eza likonda o o eza ka ya biloko bilamba na ya ko lata ya sport po e ya ya
Samba la wokauka, même la Charles de Gaulle. Bago chubotongat. Chubotonga peno lali o kei ba leki o sac. Charles de Gaulle wana ba leka ba tu ba valise. Ozo sa la voyage. O telemi de valise boy. O bosa ni kaka moko. Une minute ofu mula misu boy. O tika na valise moko na loboko. Charles de Gaulle. Tiena ou bete la vino masola Charles de Gaulle. Na yebi ya wana pompe de men. Siko ye na Charles de Gaulle ba nego sala nini. Et en plus, il y a une vidéo qui est en amateur, qui est en train de se faire, qui est oh voilà, Bolobi Ming. Oh. Mais quand on a un on suit déjà Mbongo. Mbongo est en train de se faire, on a un peu de temps. On suit déjà Mbongo, Mbongo est en train de se et puis on a minimisé 100 000 dollars. Qui est niveau de la boxe. Oh. Il y a un peu de boxe professionnelle qui est en train de se faire, combat y a 1 million de combat ya 1 million, ya ngozo luka obunda. Obunda na nukomba 1 million te, leki na yo, e grand frère no abundi ba komba ba 2, 3 million. Omoni ya lobako, omoni ya senga kabatumbo. Yo bako le nan obundi, komba wa ya obunda na paria wa na bensi ya ki 60 mil bal. Na manajero ya ki na ye, alungoli omwa 20 mil bal, etigali 40 mil bal. Ofutele onso ba impo, anko na France ba sakana gati. Au fou de l'on soube un pot, un dixième, 40 000, combien, 4 000 balles, au tigalina, 36 000 balles. Maï, bah, vous soutenir, yo. Au bouki, il sou, moi, 4 000, 6 000, au tigali, au bouki, on lui soupe, si, bah, maï, bah, vous soutenir, yo. Yo, mon tigal, 30 000 balles, ma boko. 30 000 balles, na Paris. Combien, il y a samedi, dimanche, bah, mimi, on a Champs-Élysées. Pour Champs-Élysées, samedi, dimanche, il y a un gars, le jour normal. Magasin, tout, il y a un fou, ma. On paye ma roquette. On paye ma roquette plus de 16 valises. Ma boue, tu as la 12 000. Yo, ça a nation. Ma mimi, on a Hermès. Ma coach, on a Hermès. Ma bimis, on a Louis Vuitton. 30 000 euros, ma boue. Yo, ça a la France. Yo, ça a 3 000 euros, ma boue. Champs-Élysées. Kendo, ça a la voix. Kendo was tuna batu bakota kuna ba ohibiso omuna blouson mo wa pamba 7000 bal 12000 bal blouson na kini kuta to la changu muta oyebane awebane kuta putalo na ngote awomuna nika ulatino ga blouson pamba donc bakole na ebite nini oli akimbongo wana ngo sala style ya kizengi ah mwalara tete na bomba wiyo go pe mo ba okoti na maison Adidas ba joking ba blamba na biro ba boxer. D'ailleurs, quand il y a eu ça, RDC, bah, tongera quoi, quoi, tongera, pour y faire la tabendele et amboka, sur commande d'Adidas. Vous avez un manager, au sein de l'eau, à ça coûte rien. 600 balles, 700 balles, bah, au commande, le, trois complets, noix, bah, boxer, d'Adidas, ton Hermès. N'en y'a ça, la gangoute. El Toro, ça, au moment, là, t'es pas, bilamba, El Toro, là, t'as, et ça, y'a Hermès, à ça, bah, commande, là, moi. Donc, si vous avez 100 000 balles, vous allez vous vendre à Londres, vous allez combattre. Ah, vraiment, non, il y a. Et puis, il y a 100 000 balles. Na posi na ye moko na 2 millions par mois, tout na caisse à l'État. Ah, mais il y a tout na mi tout na. Parce que ce que vous avez na caisse à l'État, ah, te bakole. Zong sambongo wana, pardon. Kongo yana makambu, bene ya passe. Zong sambongo, vous allez combattre, bakole. Na ou chokota. Na uto kota na siti ya WBC ozana kombate. Nzambe na ngai vraiment mboka wana ezamboka bafanture. Ah, 100,000 wana pena bonngai bolo baswe boza bata mite ya malamu. Ba mama bazo kima na bakifunda na mitu. Obi no. Toluka. ONG moko boya makasi pena oyi ko yibulukira biso kaminyon. Banika ba fufu ba masangu bosomi na kasai e mati e ke mwenedit ezui tre yeti poeto ezui motuka e kititi sud kiv wale e baniko kabula na ba mama wana bazani loka kuliate bazo kima na ba musi na bango makolongulu bosombeli bango ata ba mapapa la balagombe banzu bezo tupa mama mikolo na ba mibange mais vous êtes impitoyable bino bo miti ya mabembo kana ya mboka bata miti ya mabe. Bouta souffrance batwana na ba mvula musa ngopi batina mutu e police na mvula boza ngana na mawa batu vuma
Bokan Sarateke Congo wana batu ba vara vie à luxe, nenge bino nyon so wana luxe. Il y a des gens qui souffrent. Pourquoi yon bimisa 100 000 boete na kesa l'état, bo pesa bakola ki nenae tourisme na yon à Londres. Ah non, mote a mabe na mboka wana, non. Wane goye mote a mabe. Non? Bakola après avoir gagné combat wana na Tony Yoka, kombe zanga titre. Ake na Congo, bakamati passeport diplomatique. Ba pesi yon abia zwa. Obi chirombo, yia zaga na mwoba juissance na ye, yia zaga na ndenge na ye mwone la gama kambo. Po elogo ezo zanga chirombo go. Eloko ezo zanga chirombo to yali yao. Ade fwa, enjuro womona ga makabo, komba ya mwone, chirombo bengi siyango ebunda manasta de martir. Omona pene mwobuta salaga fuli na 114 na septembre. Entre Mohamed Ali et George Foreman. 22 millions. C'est-à-dire George Foreman, 11 millions. Ali, 11 millions de dollars. Après, 5 millions à Oyako gagné. Quelle folie! Oui, une époque où on a 11 millions à la Mbongo Boni. Ah! Nzambe Nangaye. Oui, une époque où on a un grand combat Oyo. Oyo Mohamed Ali et George Foreman et Bunda et dépassa 2 millions de. C'est moi qui vous l'ai dit. Botel en na classe. Boko tatana WBC 1974. États-Unis. Botel en a combat. Et na combat mouge le 2 millions. Le longan neto go mouna ba combat. Komo kendetina ba 20 millions. Parce que ba sponsor. Ba komi ko mise ba mbon. Un boxeur. Azarakana manager. Manager. Azali logo la homme d'affaires. Ba touroua ba Don King. Baza ba manager. Ba Steve Mack, baza ba manager, ba Johnny, même Tony Yoka, ko un peu manager na yo. Bon, atie 100 000 balles na ye, nan zoto na yo. Atie ou ba préparation, pa, makambo, bon, so gagne combat, ou zana 60%, manager a zana 40%. Alors, manager nde a zo ki nene na WBC, ko luka ba combat, parce que ou zana titre te, yo no go luka ba combat. Moutou azana titre aluka ka combatte. Bino ba manager ne bozwa ko sollicite ye via monta moko boye oyo association ya ba boxeur e proposé ke no yo lo kozana titre na na boxeur na nga bo bunda na ye na dat boy. O pour combien? On a pour na 20 millions. Ah. Bon nga lingina tsa sentir na nga pour na 42 millions. Moutou azana titre, yende moutazaka, azana marché mingi, azana droit ya 3 combats na ane. Mais nesye bakole azana titre te, ata mon côté. Zomon, azana titre te. Donc bakole, sikoyo, il faut manager na ye, abana koluka ba combat. Siko on se pose la question, aibisabiso nan ou manager ne kombone nan. Pour 100 000 ebimi na kesa l'état, l'état za manager ya bako l'été. L'état to sport, ministère ya sport ya Congo, eko bimi sa mbongo soki bako le azo kende na combat olympique a keko représente RDC. Me ba combat oyo eza pona mbongo na ye moko alia mono po amakasi mingi na fwa masango bobo sa na tega amuluba. Amakasi mingi mwana mobalu wana soki pondu. Tobi jibu to koni mtenge na basali liye bie. Bateni ya mangulu pembeni. Ah, ugo regrete sani. Babule ya boye. Na mouni ba foto na yeti. Abi, oh, joy, amuleye. Tala babule ya minene boya fufu. 4. Muta nengona. Bulu ka kombo ni bo pesa ye. Bizo tanto okola muto aliaga mingi boto anobenge bidunda. Na ye bite so yi kumba mwe bunga tuwezaka. Bidunda ya nengwa. Nzambe na kai. Martin Bakole. No. Mboka wana. Ah, te mboka basira bongo tendeko. On se pose la question. Mbongo wane bimi wapi. Oyo tumuni. Sango. Na sango wa kesala nini. Na makambu ya Bakole. Aza ni ministre ya sport. Me makambu ezole kana mboka wana bandeko na nga. Ceux qui vont continuer à boyer, vous allez être encore dirigé par un chien un jour. Mais malheureusement, groupe Onion Sabatilombo na ba kabila bazokende.
docteur Mukwege azwa ko zongbende tribunal international et sala manano ya ba crime économique ba Moïse Katumbi ba Jean-Pierre Bemba na ba crime humanitaire ba tunyo sona ba sala pour rapport mapinge zalaka toujours na lipega ya Joana combattant munene ye partout ke na kabunda kapona rapport mapinge bucha rapport mapinge bisiga na ba nyangala kata ba legi mingi na Congo bolandela moko moko. Il y a un lobby dans l'hôtel na chambre haute, c'est-à-dire dans le Sénat. Balingi va débattre sur le problème il y a Est, il y a M23. Sur le bateau, ba singa ki plénière wana qui va sur le ba yena bangote. Sur le bateau, il y a ministre, il y a défense, il y a général, il y a brassage, il y a mututi. Baso ko tapé général awazo kenebo mbali boso général angwana ngintsasa abata magana frontière kanya baunga kuna kota Rwanda vuvo ene batu wana bazo diriger mboka wana do makambo ya bakole ezana ngwe transité donc eza république bananière ya aucune loi makambo tambola kana ngoka nengwana mbongo ne koti na libenga bakole ezalo wa mai supaina mabele ne wonanga uzwa pao ko lota musude kugate. Et puis Bakole a bendi lar Bolanda. Bakole a bendi lar lobby. Soyez na 8h, soyez na 9h. Na 23h ici à Bungi na Congo. Ono kote 23h. Ake matela soki vol na Nairobi soki na wap a Bunga nanu. Na lungala no wa kota mbai mbai. Ba certifier ye mbongo wana ki uti buye za mbongo ya solo. Za mikanda ya mbongo na ye, ayibite. Parto ke na umemi na France akota na wana Charles de Gaulle. Mbongo wana kasha watikia wana kini. Na mbongo ya otambula na mwa grupa batu. Adifo mwa sine na libota na ye. Bakili ya nabongo mbongo yo kasi mbongo wana na ambasadi Angleterre ye. D'ailleurs, tant que vous avez un ambassadeur, vous avez déjà un visa. Pour l'ambassadeur, il y a 5 000 euros en ambassade. Moi, 5 balles, il y a un peu de l'ambassade. Si vous avez 10 personnes, 10 passeports, tchou, bangou, na bangou, après, si bangou, bokende. Alors, bisous de vous comprendre ce que vous avez dit. Où allons-nous avec ce pays? Mbongo bimina. Président de la République a tiré le bon à caisse à l'État, son bien avion. Il y a autant de gens qui ont été en train de se faire. Il y a autant de gens qui ont été avion. Il y a une chambre qui a été en train de se faire. Il y a des habitants qui ont été en train de se faire. Il y a Laurent Désiré Kabila. Il y a Mounze. La talibe na chilombo bwe na sima wa. Ta la moutou. Meba ou sa l'opération moutouti. Soazo ko. Ou sa gara chilombo alingi boki. Alingi fufwa masangu. Chilombo woti wo lo soko megade. Fufwa masangu. Alingi makabu. Alingi ngulu. Soutou ngulu. Pime la chilombo e bwele mousousu. Taba kuta alinga angote pona minu, pona tabebe la rabiente, me ye ngulu pene kota ka mungwa, nenge alinga ka musunye kota mungu. Chulomba lingi pundu ya matamba. Bijibujibu. Nkoni mutengela. Bilolo. Bitekuteku. Oh, wano zwi pena chulomba na mabogoto. Sala fufu pena nenga linga ka fufuweza la. Mwa fleksible yo ya. Soki olu fini boyo sentir pena fufu. Et dindi na maboko no zongi si boye ezo landa ndenge maboko ezo kamu nango. Kaka tu, biso to kenge la chilombo tawa. Na 2018, asalagi mwa tayi tanga ute kwa sala chirji na ina Israel. Asalagi mwa tayi, balongo liye gresu wana ya ventre, akumu lata peba kruaze. Chilombo, ala ti kruaze. Chilombo, biso yebito, ima sola bilamba. Alati logo yubuya. Alati Lord Falls. Mama olive lembe pa lataki yangu ya rose. Yangu zo sala sikse mikolo. Me, logo azani kaka
Azani ga villageoise a colline ba kota ba goma kuna o moni a te t-shirt moko ya Hermès na kate elata marabongo te mama un petit cher elata marabongo te tuna batu balata ka biso ndeni balata ka mo la type London first one is a grand marque donc marque ya munene o ya ba britannique bundisaka Vivienne Woods Woodfuls ya ngwana donc is a tellement cher bilamba non vous ne pouvez pas imaginer bah comprendre monsieur va faire c'est ça 7000 bah 8000 bah 12000 euros donc soyo gagnera bah mbongo bah smiga bah ça passe pour son bah bilamba dans ma maison ana mais bango bah là tu le lolo bien aboyé kuna là tu le lolo oui bah que bilamba de marque bah sugula ngote bilamba de marque sont suguli déjà longo là on a mon parce qu'il y a un pressing spécialisé. Il y a un peu de garder toujours ce qu'il y a. Il y a un peu de temps, il y a bleu ciel, il y a un peu de cravate, il y a un peu de temps, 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 biso tigali ga totala bakole azani na combatte azani na Angleterre akiyunga na ye na famille na ye azimu kuwa na kesi ya leta ke na ye boye baki azali ambassadeur soki ya culture azo representer Congo na nini yebanite bambongo ne box azo sala za pona ye na libota na yeme akomo sangisana ba kongole na kati undireta ngalia ka mbongo alia ki atuni uyokawa apese ki ataba mama kimbansege tuba mama Saint-Thérèse wana aba mama mwa sadaka ningi tolobaka ngana osa sadaka ngapena na osa sadaka ya mingi te kuto omo na osa sadaka omo na pina kombi yo ono kombi yo 100000 francs congolais mama zo a 10000 mama zo a 10000 mama mwana enzamba pamba mama yaka zo a 10000 mama yaka 10000 ya mingi te na Kongo batu basala ka sadaka te tanga na ma kampani wana bisika ba kofelo mide ba fanda na se quartier bichako chako banda kwa manzanze za na se kuna libulu mibana wana bayaka na butu butu so ekukiba mati mati kote ya ba rich rich mo kapesa ba ngombilo ka kuliate er musuba ko mofuye ba poubelle Kongole ya za esprit ya kokabate ana bolingwa ko sunga batu te po mona pena ke mutu moko boya ya oh tabiso ko olimbisa nga malile ya mingi ya nga pena na tambula na nga boye na osala nga marche a pied tambula nga car wa etele mil ko sona nga bonjour monsieur bonjour moi si a expliquer ya na wana mutambongo abwe na boya na za biloko na osunga bato Rabi très gentil vraiment mais nazate naza intéressé té. Abi non na na biro ko bele na pela ba chemise mi ba na na biro ko lia ba mapa ba miliki si tu veux ngabi merci vraiment merci de tout mon cœur naza vraiment intéressé té. Merci beaucoup. Nzamba pambolo na likanisi ozui. Abi bon merci. A démarrer ke nay. Mutalara o kabela batwa soit kingeli o gabu abia. Ngatala inga bia mutu mwindu batu mwindu wa ba pauvre. Atalinga ka bia ça c'est un noir batu mwindu wa ba pauvre. Aye pembe na ngaba ni ku proposer nga pesa nga bilo. Bo eza kutu mbali bosote. Ngala mona mbali bele. Mbali bele me na swakate. Po biso swakate biso mto pesa. Dona na rana ye. Nana rana batu ba pesa. Ngalinga ati ku pesa ngati ngande fona pesa. Parce que ceux qui ont pesa, ils ont yaka, ils ont pesa. Mais ceux qui ont zoa, tant que batu ana baosa na ngote ngana okoka so zoa te. Donc ngana mo pesa. Ah, passe na bas genou, il faut na tambola makolo ata trajet mo ba mulai vraiment. Donc année passée mo bimbo e otole kana tigalo tambola ata mukolo moko na makolo te. C'est mauvais, c'est très mauvais. Sport pena na rasoute. Bo ba na mai. Na ebite binoso bozo na chance bakole alongola mwa parti ya mukua
atinde la bino nga ebite l'art se tambola ki donc wane komi passé simple komi passé simple komi passé simple l'art se tambola ki bima ida na ke se tambola ki do bino mumbo so mona ba konzi wana ni baso tambusa mboka ba mobeko mogote oyo et pesaka ndingisa ya mboka. Et tu l'on peut prendre l'argent dans la caisse de l'État. Puis si moi, on a fait la fête anniversaire à Dubaï. A Kamati, Jet, Mobimba, Louele, a Pessien, a camarade. On voit ça, ba conseiller, comment ces gens-là gaspillent l'argent de la caisse de l'État. Et pour na bakole, ngana aux alétonnete. Ce n'est qu'à Chilombo qui nous doit des explications. Ndengenini bakole, a que Londres n'a mbongo e belé, boye mbongo e belé, mbongo wana mbongo e belé. C'est Chilombo à nous dire. Mais explication, bakole. Non, pardon. Bon, tout ce qui est.